Bolingo ekoki komema yo ti na niveau nini? Boyoka lisolo ya mwana mwasi oyo na mobali na ye oyo. Mwana mwasi oyo na mobali na ye bakutana na 2003, baye kobala na 2006. Na 2006 wana baye kobota mwana bango ya liboso, mwana bango ya mibale, mwana bango ya misato. Mobali na ye abi ayandaki ko se sentir à l'aise te na peau na ye, aye kokoma mwasi. Mwasi oyo abalaki ba continuer ne kaka ti lelo na 2026 oyo baza kaka na mwasi wana. Donc mobali akoma mwasi, baza toujours ensemble. Nayebi te soki bo comprendre to nabandela. Azalaka mobali, babalani, baboti bana, lelo asala ba akatakata nzoto akoma mwasi, baza toujours na mwasi oyo abalaka ye ntango azalaka mobali. Bo comprendre? Mais nakotiela bino ba photo awa po bo comprendre. Bandeko, yo molingo ekoki komema yo ti na niveau nini? Bato sikoyo bakumisaka mwasi oyo na ba commentaire, bafelicitaka ye, babi aza mwasi moko makasi, abalaka mutu mutu te, mais abalaka motema, abalaka âme na ye, aza âme sœur na ye, po ntango azalaki mobali bazalaki kaka ensemble, akomi mwasi baza kaka toujours ensemble. Ih bandeko na nga, mokili eza na makambo eh. Nazala so natali couple oyo, ntango bazalaka, azalaka mobali, bazalaka mpe kitoko, mais okojuge ndenge nini? Eza vie na ye, asali achange, akoma mwasi. Mwasi oyo azalaki mwasi na ye oyo abalaki ye, asoutenir ye, baza ensemble. Bandeko na nga, naotiela bino ba vidéo. A monde, monde ekomi bulu yeke te, monde ekomi vraiment bulu yeke te. À vous les claviers, bomoni ndeni soki eza yo ndeko mwasi, mobali na yo abi oyo bobalana abi te ase sentaka à l'aise te na kimobali, akomi ne mwasi, okocontinue na ye to okotika ye? Ebongo yo ndeko mobali, soki mwasi oyo bobalanaki na ye alobi azose sentir à l'aise te na kibomwasi na ye, alingi akóma mobali, donc bokoma mibali mibale na nda, okocontinue na ye to okotika ye? À vous les claviers.